Nazane sengo makasi ya kweba kwe bozalaka ebele pona kolanda mag FM. Tika ete kimia ezala omabota na bino. Mbote na bino bipay nyoso bozwami. Tofungo la journal na biso ya mokolo ya lelo pona kweb sabino ke 5 conseillers ya président de la République bazalaki nommé lokola ba mandataire pona ba entreprise publique. Bolanda plus de détails na commentaire ya Elvis Smith. Après nomination, il y a 5 conseillers pe chargés de mission moko o déjà quitté qui présidence pour nakoko mana portefeuille. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a ya ki le sous ko signé récente ordonnance o wa pezali ko porter nomination à ba nouveau membre ya comité de gestion na ba entreprise publique o ezala ki rendi public na soirée ya mardi 15 novembre e sengi ko yeba kezali ko faire parler ba kinwa ebele kati na yango tozali ko kuta e tuluku ya bato o bazala ki comme ba conseiller spécial pe ba attaché na président de la république ndenge baloba kaka ba ya ye nde ba ye kokota encore une fois pona ko piloter to kokumbela masolo na kati ya ba entreprise publique tango sengi to simba ke autopsie o ali na ba ordonnance ezali ko renseigner ke 5 proches collaborateurs ya président de la république nde bazali ko figurer parmi ba nouveau mandataire public et sengi ko Ezali ya liboso Michel Eboma o azali conseiller principal en charge ya énergie aza nommé comme PCA ya Sona Hydro c'est-à-dire société hydrocarbure congolais ya mibale Marcelin Bilomba o aza conseiller principal ya chef de l'état chargé à Ecofin aza nommé comme directeur général ya société nationale Sona Hydro Pe Moussousou, Bouchiri Christian o azala ki conseiller diplomatique, aza nommé comme PCA ya fond ya promotion ya éducation pe ya formation FEPEP na Mokuse. E kolandisa manaye, Moussangou Daniel o aza conseiller politique, ye aza nommé loko la directeur général adjoint ya Sona Sotope Société Nationale d'Assurance. Na bango 4 conseillers, ezali kobakisama na Taylor Lubamba o azali chargé de mission ya Fatih. Béton. Aza désormais PCA, ya société à transport au Congo, Tobengi Transco na Bokuse. Tosi Malanga Momosusu, 2 mois auparavant, oyo président de la République. Anomaki na date ya 3 septembre dernier, ba figure Momosusu ya cabinet na en poste ya président du conseil d'administration, ya agence congolaise de presse. Et Sengi Kosimbate, l'immortel Tarsis Kasongo Mwema, ya Mayama, ancien porte-parole ya président de la République, mais s'agissant d'un poste et nomination à ba membre et à cabinet à président de la République, Likambo Oyo et Lobisi Bakinoa Peba Mituni, est-ce que ça peut rendre compte de la promesse à président, to ezali déjà Oyo solo la maki, Lobi et Koleka Lelo, tozana okotala, peto zimele. Après nomination, il y a un mandataire ban à IDPS kuna na 10e ri, basala ki réaction na bango Bolanda. Bakongolais
baboyi na bango dialogue entre RDC na Rwanda kasi balingi kimia ekota na mboka na bango bolanda element. Ngai nazalaka d'accord te na likambetali lisolo. Po Congo attaque pays hospitalier, c'est-à-dire o ayambaka moto nyoso. Congo aboya ka bato te, ozala indien, ozala pakistanais, ozala rwandais, ozala ougandais. Tu yambaka bato nyoso, mais il y a pas ces années bato biso tozo yamba na mboka na biso, bali ba profiter na expression wana pays hospitalier. C'est-à-dire kuna so okay, okosala no nyoso, do même pas comme ça hospitalité na biso lokola façon moko ya kopesa bango makoki basala o motema na bango elingi. Président Félix alobaki malamu, soki bolandaki bato bazana mayele ya ko comprendre. Volonté ya ko sunga na sens que to solo la penalty to zwa mokano moko boye ko tcha ba peignos d'accord parce que toza ba voisins éternels. Faut ka to vivre ensemble. Mais biso toza na volonté wana ya kozala na kimia na bande ko na biso onyo bazo ko entourer biso les 9 pays voisins. Mais na lelo to tanga Rwanda na Uganda nde bazali ko bundisa biso tongo midi pe pokwa. Ngai na lingi dialogue te. To bandaki ba dialogue to zui gain de cause moko te histoire ka ba dialogue na Congo soki na histoire politique ya Congo o interroger ngo ko mona ke Congo a dialogue trop a zwa resultat moko te cette fois-ci soki bango ba utiliser minduki biso peut utiliser minduki ngo moni chef de l'état au delà ya option diplomatique ko te ko pona alobaki a longolité mosika option militaire à tout moment et ki ko ya na kasabino bo mona ki to survoler kaka ba voisins ba gangi to ki to salika des essais. C'est pour dire qu'ils ont peur. Mais le roi, tout ça, a toujours une voie diplomatique, il y a une voie militaire. Ah, ne pas se faire le roi, tout ça pète. Mais si tu as un biso, tu peux utiliser ma voix. Ou tu as une voie diplomatique, ou bien tu as une voie militaire. Moi, je préfère la voie militaire et non la voie diplomatique. Nous devons agir comme des hommes. Population, Bazali, Kolela, Ndenge, OVD, et Sundoli, Libango, Salite, Pe, Misala, et Silite, O, Babandaki, Kosala, Henriette Foutila, pour Naba Détail. Na cadre ya Kinbo Peto, OVD e yaki kosala misala awa na pont oyo esangisi aveni militant pe république. Kasi ya pasi ezali ke tangu bakiraki mai oyo bazwi basalite nyonso batiki yango pembeni binomo ko botala ndenge bifunda ya basalite etondi awa oyo ezali kosala pasi na population boka ndenge balu. La police est zakawana, bandimi salité za la liboso na bango. Le tenge zandenge nini. Ba se loko moko te fale bango ba telemela. Ba benga o vere balongo la salito. Batik salité vala. To ke ne siko 1 mois. Mo super yango ane sika biso to teka. Tala na preve. Nini? Cabre ya kula poto mo bimba ekwe. Ezana ulu na poti na nganda. To komi so to to le ki sabana to vizete to tomboli mwana facilita kota na kata nda. OVD motabuka ki poto atiki kakaboya akei no atombo la poto e bonga kulezo nge to kufa lokwa bata selemba bakufaki OVD azosala musala te OVD zaka soka zimbongo abakonzi ba fini fini ngo nakata ba poche esili soki OVD aye akomi ko deranger population na ba projet kaka ya kubuka bango po ba. En tout cas, bakonzi oyo ezali mabe makasi ya kosala ka misala inacheve boye awa ko tozali na ba periode ya mvula, ba mvula ya makasi ezali kobeta. Basalite oyo nyonso abobimisaki ekoya kozonga pamba na kati na mai pe mai oyo ekotonda lisusu na bosoto. Pe nani azali kozala victime ezali kaka population boya kolongo oyo maladi oyo yakana pepe ezongie kitoko ta Mag FM ekitaki na terrain bipai wapi basalaka batombo pona ko expliquer peuple ndenge nini basalaka yango boza ba detail na element oyo. Toujours na cadre ya kalai ngangu kalai technique bandeko oyo baboya na bango koyiba pe koboma ba prefera kosala ba Pierre Tombale awa na Lemba foire. Kasi pona kosala yango malamu bazalaka na besoin ya ciment, moellon,
carreau na vitre après eleki na machine nde bomoni résultat na ngoba pierre tombali o ya kitoko boye kasi bazali kolela po na ba difficulté o bazalaka na ngo surtout na o etali biloko ya musala po biloko mingi utaka na Congo central ya pasi eza ke ba kondi basunga kabango te babunda na kabango moko na ndenge na bango boyo ka ndenge balobaki tobuka ezala ba mwelo to kolak sabino ba mwelo place ezali to bukango et puis to to kulango to tie ba vitre après machine et to ponsango nde ko maraboye et to benga granito to kosenga na bakonzi basunga bandeko oyo po bakoka kosala musala na bango na ndenge sengeli po bazali pe ko former ba jeune ebele donc eza déjà implice na société na biso soki bosungi bango e kosala loko te ba chef de rue bayoka na kali susute yango population emituni soki bakenda wapi bulanda réflexion oyo mag fm esaleli bino ba chef de rue bazalaka lisusu na impact te na ville province ya Kinshasa kala na deuxième république ezalaki soki otamboli na chaque avenue okomona ke chaque avenue ezalaka na chef de rue o ezalaka ko faciliter ba bourgmestre pe ba chef du quartier soki problème ekwei na avenue tope na quartier eloko a liboso chef de rue nde mutu akitaka asali constat pe amemi rapport epai ya chef du quartier et puis chef du quartier akoya komema rapport epai ya bourgmestre ba problème mususu pe ezalaka ki kosi la kaka epai ya chef de rue kasi lokola mokili ezali ko evolue awa na ville province ya Kinshasa ezali ko kende mingi na ndenge ya mabe ba chef de rue ba limwa na bango bazalaka lisusu te soki problème ekwei population akimaka mbangu kaka epai ya la police alors que chef de rue azali très important yango wana ba problème ekoma kokoma mingi na ville province ya Kinshasa pena o etali salubrité Kinshasa e komi salité makasi nyonso wana po ba chef de rue bazalaka lisusu te alors que soki bazalaki chaque chef de rue alingaka salisa service ya salongo na avenue na ye po na ko faciliter bourgmestre na yango wana population e koma kotuna soki ba chef de rue bakenda wapi po ba bourgmestre bazalaka na temps ya kokutana na population te alors que ba chef de rue nde bazalaka proche ya peuple pe bayebaka nini ezali koleka toko interpeller kaka na premier citoyen ya ville province ya Kinshasa Gentini Ngobila amekana nous kotala dossier ya ba chef de rue koluka kozongisa chaque avenue ezala na chef de rue pe chaque quartier ezala na chef du quartier po mutu na mutu asala musala oyo ye sengeli ya sala na place que peuple eganga kakaka que bakonzi awa biso tokufi bakonzi problème ezali kote oyo po boye kito kote Kinshasa ezali kokufa se kokufa boye bele rétroviseur ezalaka important et pay ya chauffeur yango Henriette Futila sel biso element oyo mingi ya ba chauffeur ya transport en commun ba komisa ba receveur ba rétroviseur na bango kokamwa tala bien soki omati na mutuka tangu kaka bokuta ina mbuteyage okoyoka chauffeur abandi kotuna receveur na ye nabima receveur na tour na ye azongisi garde tope alobi pandi na yo er moko apre okoyoka mobimba iwana okomona chauffeur afongoli na kisela nyonso ye wana bandi kokende yango totuni ba chauffeur eske boyebaka importance ya rétroviseur tote po eloko nyonso oyo mundele atia na mutuka eza na tina alors il faut ko salela yango lokola ba chauffeur misusu okomona zalaki na receveur ayekoli kaka na mutuka oyo azali ko salela abimi chauffeur code de la route na mutu na ye bosana ezalaka nango te na nzela bulu yeke na bulu yeke yango lelo tozali komona ba accident de circulation mingi ezali ko salema surtout soki receveur azali distrait et que chauffeur a précipité
sécurité o komona atuti mutuka mususu tope mutu o azali koleka yango tozali ko interpeller kaka ba chauffeur bo mekana nu kobongisa ba rétroviseur na bino po bozala protéger pona ko éviter makama mingi o ekomela kabiso na bino na nzela. Eh ba chauffeur, to e barate nani nda loka bino. Soki bobongisi eko sale loko. Te Kinshasa eko makabo soto makasi apre mvula bolanda element oyo. Depuis tokotaki période ya mvula na RDC constate osali ke ba dega ezali kosale ma mingi na ville province ya Kinshasa. Poso ki otamboli na ba commune mingi soki mvula ebeti nzela ya koleka ezalaka te mai etonda ka même makadam emonana kate nyonso wana cause nango ezali ke ba kanivo ekoma bouché pe ba rivière ekoma kotonda ba salité mai moye esirkile malamu ezalite nzoka nde mbongo wana epermetaka ke gouvernement abongisa ba nzela abongisa ba kanivo pe akure ba rivière oyo etondi na ba salité. Tomituni soki bakonzi mingi mingi gouverneur ya ville province ya Kinshasa bazali komona ndenge population ezali konyokwa mamakasi pe misusu kutu bazali kokufa likolo ya ba inondation oyo po na ngambo na bango silence ezali total na ndenge ya kosakana te bazali koluka ata solution moko te po na population na bango alors que peuple azali konyokwa ma esengi na bakonzi ba trouver solution na lombangu awa ko banvula ezali ko beta kaka ya makasi tozali ko banga lobi lobi toyo kake koto ebukani koto yo batu bakufi ebele population azali kolela kaka bakonzi ba trouver bango solution poso ki lelo bango bazali te bako dirije banani pe banani bako vote bango oyo ezali kitoko te bakonzi bo trouver solution sinon te peuple ekotindi kabino ti boko pela bakozwa solution boyoki ozali komitungisa na maladi kasi solution ezwami grâce ya centre hospitalier Dominique Lecœur Bolanda Sports Hall. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku oyo ezali koboma ba Congolais mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Lecœur eye kosunga peuple Congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecœur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo solo oyo ezali ko detecter maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba pareil oyo maladi wana ekozala detecter. Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa so ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisa mate kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecœur prise en charge ezali assurée esengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique Lecœur ezali na ba service lokola chirurgie
maternité, radiologie, kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyonso wana kaka po ba sunga peuple congolais ba passion na bango bazala bien traité. Na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpitalité benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali ba koya kozwa yo ti na ndaku pe ba bandi ko traité yo na kati ya mutu kati bokokoma na hôpital. Makambwa boye okoma na ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Le Coeur te. Otuningai centre hospitalier Dominique Le Coeur ezomi wapi boki mambangu na quartier Joli Park avenue ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema. Bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simanda kupo la santé n'a pas de prix. Boyoki après liwa ya papa wemba esengeli boye ba ke oyo azwi ngwende, c'est-à-dire trône ya communauté anamongo ezali Fali Ipupa Aigle Bolanda. Plus de détails na commentaire ya Elvis Smith. Successful, succès planétaire oyo ezali ko kumbe mwana mboka le musicien Fali Ipupa ndenge kaka bakinwa pe ba fan ba mesana ko benga ye aigle, c'est-à-dire le warrior à l'attaque, azali ko kumbe la masolo na ndengo kondimate. Après concert succès na ye na stade de martyr, après certification à disque d'or pe album urbain tokost, l'artiste musicien Fali Ipupa a yelu sous kozala intronisé mercredi au 16 novembre et pa ya ba peuple anamongo o ba pesier bokitani ya papa ambassade na qualité ya prince ya culture ekonda. Ezala ki okour ya cérémonie purement culturelle ndenge kaka bozali kotala na bilili nde na tina na yango peuple ba corona kie o azali digne fils pe azali kosala fierté ya culture na ye bisika wuta. Kota la ke ministre ya culture Catherine Katungu oya ptenga ki na ye a protéger identité ya peuple oyo présent na kati ya 13 provinces ya pays pe ko sauver ba œuvre culturelle ya zone o ezali na insécurité ko yeba ko zala moko ya ba o ba ko défendre culture nenge kaka sala kango kasi mbala oyo pona ko vendre drapeau ya République démocratique du Congo na couleur ya peuple ekonda pe na kombo ya ba anamongo nyoso. Toko mina suka ya Mag FM soki bosepela ki na edition ya mokolo ya lelo bo pesa merci na équipe rédactionnelle pe technique bangonde mutu bazalaki wana pona kosala musala kitoko na sima kamera tozalaki na Enoch Mafuta le metin noir yende mutu abenda kibiso bilili kitoko makasi na montage tozalaki na Christian Kabuya elongo na Jessica Nza bangonde mutu ba manye machine kitoko po bolanda biso na banda kuna bino kasitika to souhaite joyeux anniversaire na Aristote Matondo oyo azali le grand professeur na lobi bien le grand professeur balobi ekoinda champagne de ekopanza makasi soki ozwa ki invitation te koya kotungisa biso te wana ezali de la part ya Henriette Fouti la notable ya Kanluka kasi kaka ndenge tolobaka eloba nango maître Billy Malou à Cléophas. Nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Boyoki, nganabino, tokutani mikolo ezali koya te.